Bonjour, bonjour, bonjour la famille. Vraiment bonjour. Nabino nyonso, napesi bino bambote, bambote bisika bozali. Vraiment na mabota nabino bozala bien. Biso pe toza bien. Nzambe azobatela. Soki Nzambe abateli biso, ezaka ka tokokumisa ye. Aranisi tomonani lisusu. Ndenge momesano lelo vendredi. Toye lusuko kuta na poto e bana ko partager ba sujet na biso. Lelo sujet to kolobeleza sujet ya kokodioko. Kokodioko oye ya théâtre. Tomengana ko sala analyse ya kokodioko. Pona nini kokodioko azonga aka neta wana? Pona nini akoma aka neta wana? Lelo tomengana pe ko solo la ngo tomenga ko développer ngo na ndenge nga na vandeli na saleli analyse nanga to partager na bino bandeko omoni na mokili bakoki kosunga yo mais soki yo moko milingi te eza pasi moni bible ekuto ezoloba linga muninga ndenge yo milingi donc soki yo nano milingi sima kolinga muninga bon to remarquer batu mususu bon to yebite mutu lokola kokodioko oyo ya théâtre za mukolo kokodioko a mukolo bomone bongo ta mukolo mais nzoto ezobonga te tokoloba oui maladi mais maladi ya kokodioko ezoya pourquoi bandeko tosalaka analyse maladi ya kokodioko ezozonga parce que azolinga kolandela baswe na ye vraiment ndenge esengeli te en plus amelaka pe biloko ya makasi ale siko ezoningisa ye mutu abelaka mutu abongi na kwiti te omoni biloko wane koningisa lisu mutu makasi donc soki lelo tolingi tolobela ngo tokoki koloba pourquoi santé ya kokodioko échangeaka chaque jour omona bazuye bakende na hôpital dernièrement bakende na hôpital na telema azui traitement abongi tomonaki lisusu bautaki kolokota ye na nzela abungaki 5 jours mwana ne expliquaki na 5 jours wana ye abungaki bake komone musika pona ni mutu eninga na ye donc akoma lokola mutu aliboma bandeko eza normal te maladi soki ezozonga na nzoto ya mutu ezozonga soit tozozwa baswe bien te soit ozo négliger kir omoni soit ozo négliger kir biso nyonso toyebi ba maladi ndenge ezalaka maladi nyonso soki batraite yango bien te ekobanda kosala kaka muke ekei ezongi muke ekei ezongi nakotala boye kokodioko aza mukolo aza papa responsable il faut azwa mpe vi na ye au sérieux bandeko ezala théâtre ezala koteka musala nyonso il faut lingango et puis mbongo ya facile eza te musala zoba eza te musala nyonso soki ovandi oraisonne okomonake musala nyonso eza pasi mbongo eutaka bisika moko te kaka yango moko bandi obima nango bambongo wana ya bakisi wana yaka bambongo te mbongo mutu fo ozwa na mutokino il faut mutu eraisonne ndenge biso mpe toraisonnaka mpona kotisa video nini sujet nini nakolobelani bandeko na ngai ya musala bominimizaka musala muninga te kokodioko musala asalaka ya théâtre eza deja musala moko oyo tokomona lelo baoyo mpe baza na bango pose oyo mpe bacomprendre na bango bazomeka na bango mpe kosan sortir ozomona bazokoka na bango kosan sortir et puis bazomeka na bango kosan sortir sorry mpona video nzela bolimbisi mpona kaka to partager sujet oyo yango wana bomonika boye bato mosusu baza na bango ke azozwa na ye moke moko azogere na ye bazomeka na bango kosan sortir bandeko mbongo eza kaka te ezala ya ebele ata na moke soko ozozwa ngo ozoyeba kogere okoyeba na yo kosan sortir bon soki totali bakokodioko bato moko basekisa basala succès pe yakisi te succès mpenza po théâtre eza na makila mais eloko nini ezoko arrive
bazoye balisusu kovandisa musala na bango te mutu lokola kokodio ko lelo fasala ba rôle mususu ya ba papa ko créer pe rôle mususu donc ya ko créer biloko ebele mais ti lelo to mona aka ya koko ba pesa ka rôle ya shege ya mwana musala to boyi te ezo cartonner na rôle ne wana mais na vie à théâtre na vie à théâtre il faut qu'on yebaka ko créer autant où yozo créer biloko asika okomona pe nini na yo donc orobano mata ozomona bolimbisi donc tant où yozo créer orobano mata et là on yoso ba créaka omoni donc il faut créer, mais il aura créé. À ceux qui n'ont mélangé, Zododo, Baba Bombe, Bandeko. Ceux qui ont négligé Vina, ils ont tout le monde qui a Vina. Ceux qui ont totalement bien corrodé, ils ont famille na ye. Omoni, mais si on a famille ne bâti qui est bon, comme ne kobunga. Cela veut dire qu'ils ont reçu un Vina été. Moni, yoza papa, pour corrodé comme colo. Comme on est bon, il est à 60. Agi na ye penza normal azoke na 60 kokodio ko bozomo na ye azane mutu nzoto mikie moni azoke na 60 sikoyo tangu eza bongo bozomo na teke bandeko na ngai ye moko nde responsable nzoto na ye ye moko nde mutu azoko mibebisa ye mokonde mutwazu donc abilingi te po lelo tala na mwasi bakabwani aisa na mwasi moko ta kolinga lelo anyokwa mipona yo lobi ozongeli makambo zosaleza lokola ngulu oyo akendaka na potopoto ata bosukolie lelo toomona bango baopesa bango bakado bambongo epai ya mama di mama mais aza mutu oyo mpe baprofite na bambongo bazopesa bango mpa mama di mama bazali ki azwi mbongo na ye asali mpe mo eloko na ye azobalusa théâtre eza musala théâtre ya musala ntango ozwi salaire na yo oyeba mpe kogere ebele basombeli yango bandako tozomona lelo basalisa bavi na bango sava babelvi basila bairsile bamosu wana bakaleb tokotanga te baza na bango mpe ebele bapiero bazomeka na bango mpe kobundana ozomona me ntango yo sikoyo ozoyebele kwa kosala te bazwaka yo na misala me mbongo na yo esilaka na balotoko tala lelo niveau akomi bandeko tomilinga baeglise mpe esili te eglise kutu na Congo nde bénéfice ya grave tala ebele ya baeglise akei na ye baeglise eza ebele akoki kokende na ye akende pa pasteur de la foi ape mutu na bango ya théâtre akopriele ye omoni akopriele ye bandeko tangu sikoyo bozo azosala bongo azoyeba sansa vite ekomema ye mpe na liwa po ntango ozo néglige nzoto na yo nzoto eza nzoto ekomema ye na liwa malade ezali malade eza na kati ya nzoto ozolinga kozwa traitement te siko nani akozwila yo traitement akopesisa yo traitement emsu bakoki kopesisa yo me nani akozwila yo soin ya nzoto na yo bandeko kokodio kwaza mukolo bota leta akomi ti bake kolokota ye soki wapi namoni tsaka kongo akei kozwa ye amemi ye na hôpital bon toboyi te tsaka kongo bapesa ye kombo ange de la mort mais quand même asalaka akei kaka azwi yake na ye mais suivi fo yo moko lelo tozoloba mama Olive amesenisi bango boyboy kokodio kotia azokoma na eta wana aza mpe na carte na maboko ata ndenge tolobaka biloko ofele excuse me biloko ya ofele ezalaka bien te eza mpe na ndenge efo memelango ntango namoni ezowumela nde ntango nake na nga na privé me kokodio kotala ndenge akomi liboma bandeko ya koko asekisa biso ya koko biso toza na bana mikie barole na ye soki kaka bozotala fo boseka aza na théâtre na makila
Mais pourquoi Zoko s'en sortir ité? Pourquoi Azobi Makaka lokola mutumoko donc ayebanité? C'est que ça ya koko nyoso na mai pona nini? Olingi ko zwa na yote mela bisala sala eza vraiment propreté. Baba na ko zwa pe fina bango sérieux. Théâtre eza musala. Tant bazo mona muta théâtre azo koma bongo. Moyeba zwa musala wana na valeur ezate. Moyeba respecter batu mususu ezate. Mais muta théâtre quand c'était mon théâtre tant ozo sekisa liboso bazala bato maboke eza problème tenio so ya musala ozo sekisa pona sekisa bato fona vanda na réfléchir na yebake nini faut sekisa bato hein eza kaka te na bandi na nga kaka boye muto abandine ka koseka omoni muto abandine ka koseka ifonga inde na créer loko kosekisa bato donc théâtre eza musala ozo monake ekoki pe ko bongisa vie na yo koliesa famille na yo libota na yo bana no pe batangeli yango klasi osombeli yango pe bandaku o bénéficier nango théâtre omoni bandeko to longwa na distraction ating na lobarango mingi ata ozoteka nguba ozoteka nini yo kaka mutoko yeba ko gérer yo mutoko yeba ko gérer parce que tango yo ozo gérer na yo mabe okobanda konviaka kaka batu okonviaka kaka batu bandeko batu lokola bakoko dioko baza batu moko lelo bakozala pe na ba vie ya bien azana groupe na ye botala ba ivoirien gaou wana soki gaou wana oya papa wana gumbama mukongo malgré que handicap na ye ma vivaka bien na théâtre na ye dernièrement yaki ko témoignage na ye ndenga kolela abotama bongo te mais tala lelo ndenge situation esalaki ye mais azo cartonner ba rôle na ye azo vivre na ye bien azo ya Europe azo zonga surtout qu'il est l'autre côté hein et l'autre côté attention totali bato ya mikusa wana ba nigérien mi bale wana to menjeri baso sala musala na bango kitoko eloko nini ezangi bato lokwa bakokodio ko bakoma na ba niveau wana lelo ba pesa yo lobi ba pesa yo et puis pour mema yo OK na hôpital faut ba ya ko zwa yo ba mema yo bandeko vraiment hein bino baganisi famille kokodio ko baza bango nyoso na pasi te ezangi na ngope na muto pete kazuya kene na hôpital mais ceux qui bomoni ke bana ba famille mususu ordre ezali parce que tant ordre ezali ba aider yo première fois deuxième fois il y a troisième fois chance wana rezoité peut-être si ba lembi kokodioko hein siko ba ekobi ba rezoyer lisusu bokani seta mama Olive ngo ata mama Denise ngo batoko aider bazé belé hein. Ceux qui ont eu chance première fois, batini en Afrique d'ici dans un traitement, pesi yo dini pesi si yo traitement, pesi yo bambongo, bozo zo basaki ya loso, biloko bozo kana mtu mususu pemba la moko bandi commerce na ye, kena ki notia na ndako na bandolia. Ozo monate bandeko, to sala keba. Ceux qui ont lingi vina yote, mutango linga vina yo azate. Bozo lele la maman Olive. Banda bandiko aider ba comédien. Tozo mona peka bozo bela bozo kufa. Bino moko pe bozo négliger. Bino moko pe tambole li mabe. Bino moko kaka. Liboso bolo baka théâtre ba pesi bino siko valeur. Maman Denise a koti makambango. Maman Olive a koti makambango. Bozo changer karaté. Finalement bandeko tozo mona pe batu musuka kati na théâtre a réussir vie na ye omoni a réussir vie na ye azo vivre na ye aza na ye na problème ité ozo mona aza na ye na problème ité ndaku na futaka bana ne bazo tanga mais ya biso kaka ya koko lelo ko kozala na bakoko hein bakoko penza za na bango hein
ya koko baza bango na babamba masasi baza ba age moko ya koko wana bomona amukolo aza mwana mukiete za nzoto na ye bana ya koko batelimisa bango basi bakoli donc akozala pe aza na bakoko na ye pa azobokola siko na boyoko bokola bakoko ndenge nini lelo bakezwa ye lisusu bazongisi ye lisusu na hôpital bakena ye lisusu na hôpital wana ya bato ya mito akotelema mais lobi lisusu ki abongi azwangeli ne biloko na ye lisusu ya makasi azomela eza propre te nayebi te na mboka na biso nini bato kwa baya koko bazofingisisa famille communauté po famille na ye mpe bakosepela te kena mutu osala kolukaka mbongo okomaka na beta wana vraiment esala inga pasi bokoloba bato ya théâtre babandone mutu na mutu ana famille na ye mpe na charge na ye moni bango nyonso bazokimela kutuka pa Mamadi Mama bazomeka kosunga bango sikoyo tango bazokimela pa Mamadi Mama sikoyo yebisanga ale nani akozwa muninga en charge azate soki bako ede okana mwa mbongo ya muke monani ya kolia ya mai mwa kisi mais po bazwa yo en charge penza 100% ndeko eza passe po bango moko mpe bazoluka vie bango moko mpe bazoluka donc yango wana kana ngai naloba totala na situation oyo ya bato ya théâtre na biso baza wana on dirait vie marchaka te on dirait bango kaka baloka bango te ndeko na nga bozomeka kozwa mbongo botia ordre moni basaki aloso bozozwa botia ordre batomsoni bozozwa donc il faut bokeba tomoni ka bato théâtre ka soki babeli bazala kaka na eloko te il faut bayak matolo na bato poto soki na bato poto te Mamadi Mama bien Mama Denise ozomona pete ke siko boko vivre vini bapesa rabino kaka po bobala il faut Mamadi Mama pesa wana oke bala soki donc eloko moko te finalement bokoma oya kosenga na bato poto soki boyebi vini ni bato poto bavivelaka yo ozosala théâtre ozomona ngo mosala valeur te mais ayebisa yo ki asukolaka bibeme esika koloba po ani mosala mabe bongo asukolaka bibembe ale bozo ya kosenga ye mbongo atinda kokodeko aza maladi entel aza maladi kingande aza maladi bandeko boyebi teke poto ya pasi sala théâtre na yo nakati ya motoki na yo kozwa mbongo na yo sala théâtre kolemba na yo te ntango yo ozosala théâtre na yo oza no concentré yango mpo kozulaka lifuta na yo nzambe akopambola yo na mosala na yo nayebi te soki bozoyeba nzambe akopambola na mosala na yo ndenge kaka ozosala yango moni bandeko toyaka toujours kopesa na conseil toyaka toujours kolobana lilo eza nango ya ebele ya koloba te tozwa kaka conscience moni tozwa conscience na bino bato boza na Afrique na biso bato toza awa na poto tozwa conscience mpona toyeba kosungana toyeba kotonga mboka soki biso totongi te bato bakotonga baza te baba tomoni exemple ya Mama Kalunga est-ce que Mama Kalunga gagnaka combien bandeko Mama Kalunga sali école na félicitations Mama Kalunga moni bato lokola bino baza ebele te bato lokola bino mda bango nde toza na posa na bango yo kanisi Mama Kalunga te asali école wana eza kaka olie obwaki ndambo système ya kengidila olie oketala soki natikali na combien eza kaka géraki eza te ke yesiko nde mutu azalaki na mbongo yango ya ebele te azo gérer neka na muke lelo asali école wana eko ede kombo na epe etikali moni kombo na etikali libela nzingo zomuna kombo na etikali école wana eko sunga bana asali eloko moko ya malamu
ya malamu na place kuta welela na kosala bar restaurant atali nanu école bana bo soutenir ye bana bakindo tanga na école wana tango bana bakotanga na école wana ye pa ko progresser akei lisu likolo akosala lisusu makambo mususu akosala lisusu makambo mususu na muke kaka azozwa me azobunda bandeko to soutenir yango kaka na ye koyebisa bino tozala bato tozo raisonner okomona mutu mususu akomisa bato lokola bato nayebi te ye kaka dossier na ye kaka mutu lokola kokodio kwa koki kozala pe aza na boutique na ye sengaka na ye mutu te mwa mbongo na ye kenda kozulaka wana ekiti abakisi mwa mbongo ne azwaka azokotisa ngo ata na mwa mumbungu po mokola kozala dans les besoins akelela te ligablo na ye eza nango avandelaka aza na ligablo na ye avandelaka bandeko ekosala bien ke mutu moko kaka bopesaka kaka bopesaka non bato ya théâtre bozosala soni na soni wana nayebi kutu te nini naloba to changer parce que eza vraiment malamu te kosenga eza malamu te ntango yo moko ozoluka na yo okoyeba na yo mpe nini nasala ozosala misala na bino bien mais bozokoka kosan sortir te mais tozomona bozotourne à chaque fois bozobimisa bavideo mbongo mpe ezali oyo bazofuta bino mais bozokoka koyeba te nini bokogere mbongo wana yango lelo kaka toye kolobela likambo ya kokodioko oyo kokodioko akotaki abelaki abungaki so bakei kolokota ye 5 jours kote moko boye azoyeba liso makambo te mpona ni moto epete donc eza vraiment normal te yango tosengi bandeko na nga tozala biso nyonso même moral kotunaka mpe ide pa baninga kende nazwi mbongo oyo nasala nini bakopia o mpe ide loko banano mpe kobalusa ngo ozoteka otie mo eloko moni théâtre eza mosala théâtre ndenge kaka nalobaki soki totali bato basala théâtre liboso bazala na misala mibale te lelo kutu ekomi ke moto azosala théâtre mosusu mpe azomeka koteka azomeka kokende badubai baturki donc lelo yango wana nde tozolobela mais liboso mpena moto azosala théâtre akoteka te akokende dubai te turki te mpo bazalaki temple ya kosala kati na nini na studio mais lelo omonaka mutu boye akendaki ne dubai auti na ye kutu turki azongaki ok merci olakisi biloko basombi ozwi mbongo mais soki yo sikoyo ozomeka kobakisa te ata soki obele kozala na problème kozala na pasi mingi donc c'est ça bandeko totala situation ekomeli koko nayebiki apart ya koko na bafamile na biso bakawana mpe eza nango ebele eza nango ndeko moko boye ayebi neka vi ya lotoko tala na bamasanga bamela ata ndenge ya koko akomi ya koko akomi mpena lokola mutu bongo soki donc ilobi ekokoma te mais ntango azwaka traitement azongaka bien mpenza mona azongi bien problème kutu te yango bandeko toye kaka po topartage oyo
tomoni bazuye bakene na hôpital tolobaka te ke bacomédie bazokipe te bacomédie mpe mutu na mutu aza na charge na ye azomema donc bakosunga oka oyo ezaki besoin mpenza ya makasi mutu na mutu aza na famille na ye mutu na mutu mpe aza na mikumba na ye na ndenge kaka baza wana na bateatre to bandolo bato ya teatre basundoli basali boye bozosala mosala moko na mosala moko bozosala salaire malgré kokanaka te mais ozomeka kozwa yo osansortaka kaka te sika okosansortir mokolo nini okosansortir mokolo nini ozomona te ozotia bato na trouble yango moni ndeko na ka wana ya koko toye kosolola kaka bazwi ye en charge pa mama Denise akei na hôpital ya bato ya mitu ya kobeba bato telema mitu bakei na ye kuna mpona azwa traitement totala lisu ndenge akozwa traitement me mpona ya koko mbala liboso te mbala liboso te balingi mpe kosambela te balingi mpe vi moko ya désordre donc nayebi kutu te mais totala ye ka lokola bake na ye tala ndenge akendeki lokola mwana mokie yo bamema okomema na hôpital mbongo bapesi mutu mosusu amemi yo lokola azomema mwana moke na dispensaire zala responsable ya nzoto na yo ya koko tika masanga tika biloko ya mabe tika biloko ya mabe tala bana na yo tala na mwasi bokabwani likolo ya masanga mwasi akimi na ye alobi te akoki lisu te amoni kaka akende na ye mwasi akei akende ye kaka mpe kosouffrir mais alingi lisu kozala pemeni na yo te alingi kozala pemeni na yo te aboye na ye basouffrance wana ezaki heure nyonso souffrance mosusu mpe mwasi ya bato aedaki yo mpo tour wana tomonaka mwasi wana ti ayaka na hôpital mais tour oyo toyoki aza na ye lisusu te otikali kaka na bana zala bien na bana mpo baede yo zala bien na bana eza kaka mpe na mokolo mosusu bana wana lisusu bakimi bakepa mama na bango no ya koko change yango moni toye kolobela kaka ndenge kaka bato ya kwiti bazokoma baproblème ata eloko wana ebimi bombe andeko bombe eza eloko moko mabe na bana basi bazomela bombe wana mpo araisonne te mpo alala ndeko nzambe moto asala pongi yo sikoyo okomi koluka yango ya koluka na babombe wana pongi ya mabe tala ne bato basi bakoma miso elalalalala eza malamu te yango naye kopesa kokabolaka video moko oyo mpona tolobela na biso kaka makambo ya koko tozwa na biso kaka mayele tozwa mayele yo moto oza nano na salaire ya mobibu kopalangana te ezwa salaire na yo bomba zwaka mbongo na yo bomba yango kaka toye topartage video na biso eza nango kaka tosuki na biso awa ozala bien tokutani lisumu mbala nsima tokolobela liso makambo mosusu mpe ebele napesi bino nyonso bambote babone na nga nyonso oyo bosutenanga groupe la justice napesi bino bambote ebele bozala bien tokutani lisusu tokolobela biloko ebele lelo tozolobela kaka mpona via ya koko ndenge ezokoma tala modele akomi asili abebi donc totiki ka nzambe asunga ye abonga yango napesi bino bambote ebele
bozala bien tokutani na mbala sima oya bino tia oya bino mama kuduto mama leki tokutani na bino bambote na bino ebele bisu bye